Oh, si tu pouvais croire. Oyo soki tokokaki kondima. Une deuxième strophe à ce chœur. Oyo kitene ya mibale ya nzembo oyo biso toyembi. Bandeko mibale oyo bazalaki kosala epai na biso bayokaki ngai koyemba nzembo wana mpe bango bayaki na couloir epai bazali kosala. Nayebi te soki bango bazali wana banzi wi nga ntango na yembi na oyo mikete na mibale nalobi soki nakokaki kondima oyo Nkolo alobi yango elingaki kokokisama mpe komilelalela elingi ozala te. Botosi na na kondima ezali eloko mosusu, yango esengami te ekomama kaka na papye to elobama na monoko, kasi yango ebongani ete ekoka kolandana na misala. Na ntina yango tolobaka ntango nyonso, Moize akokaki kowumela koloba Nkolo alobi, Nkolo alobi, kasi ebongaki asala oyo Nkolo alobelaki ye, mpe na ntango yango likambo emonisamaki. Ezalaki mpe lolenge wana na ntina na nzela ya basakoli nyonso mpe bana Nzambe nyonso. mpe kozala lolenge moko mpo na biso. Kokokisa ya liloba na Nzambe yango ezali kotala kaka oyo ezali kondima te, kasi na mosala osi na kokota na mosala. Tokopesa ndimbola ya ndenge nini? Tokoki kozwa bandimbola ebele oyo tozwi kati kowuta na likomi. Soki tozwi Mark chapitre 16, Nkolo alobaki, bokende boteya sango malamu, mpe apesi bango mobeko na maoyo nyonso bango ebongaki basala. Soki yango esalami te, wana kokokisa liloba ekokisami te, mpo nete Nzambe akoki kokokisa liloba na ye soki yo osaleli yango te. Nzambe akoki kokokisa liloba na ye soki kaka yo mpe osali oyo ye alobi na yo. Oyo nyonso etikali ezali kaka maloba ya pamba. Maloba oyo ezwami kaka etyami likolo pamba, kasi yango evandi na moboko te. Tika ete Nzambe akoka kosalisa biso tokoka kondima mpe tokoka kotya na misala. Soki yo okokaki kondima mpe kosala oyo Nzambe azali koloba na yo, yango nde ekokokisama mpe kolelalela ekozala te kati na biso. Ngai nayembaki yango na ntina na ngai. Ntango mosusu ezalaki mpo na bino te. Bino bozali bandimi mpe nandimi ete bino mpe bozali kosala oyo Nzambe azali koloba na bino. Ebongi na biso toya biso toloba ete Nkolo, soki biso tozali kondima yo, ebongi na biso tosala mosala wana. Soki tozwi litatoli ya, ya, ya Pierre, balobaki na ye asala oyo akokaki kosala liboso. Ye azalaki na makanisi na makanisi asala boye oyo na kosala boye kosimba te, kasi nsima na suka alobi ete kokokisa na liloba na yo, Liki 5:5. Ye alobaki lisusu te, kasi ye akotaki na mosala mpe amonaki liloba kokokisama. Yango ezali kaka ndenge wana. Soki tozwi Biblia mobimba, ntango nyonso bato bazalaki kondima mpe bango basalaki oyo bango bandimaki, cestadi oyo Nzambe alobaki na bango. Bango bandimaki n'importe quoi te, kasi bango bandimaki oyo Nzambe alobaki na bango, kaka oyo Nzambe alobaki na bango, mpe bango basalaki oyo Nzambe alobaki na bango, mpe bamoni likambo yango kokokisama. Mpe yango ekoka kozala londenge wana mpo na biso nyonso oyo ye aponi na ntango nyonso. Boyebi ete tozali kaka na se, kasi na ngolu na Nzambe ebongi na biso totelema mpe tokende liboso. Ngai natangi na epai moko bakomami balobi ete oyo ezali libiki ya bato nyonso. Wana ezali kosekisa. Lelo oyo tozali katikati na biso, toza na ntina te tokoka kokanga elongi na biso to tozala na bilongi mibale, kasi ebongi na biso tozala baoyo bazali polele na miso na Nzambe, lokola na ndako moko epai moko ya pole. Lelo oyo nalingaki te bato nyonso bakoka kopusana pembeni na ngai liboso awa, na ntina ete tokoka kozala mosika te. Nzambe alingi kosunga biso. Toyoki liloba moko ya monene mpe 3 to 4 passage biblique eyelaki ngai na, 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 na makanisi mpe nandimi ete ezalaka ndenge wana mpo na ngai. Ntango liloba na Nzambe moko yango ememami mpe yango ezali kotia moboko na likambo moko songolo, wana Molimo na Nzambe ezali komema baoyo nyonso bazali koyoka na sembo mpe azali kotia kati na molimo na bango makomi mosusu oyo ya Biblia oyo ezali na ndimbola moko na oyo batangi. Ndeko moko mpe asosolaki ngai, nayebisaki ngai ndeko moko Miller ya Kent, nalobi na ngai boye ntango tokutanaki na reunion ya suka ya Salbourg, alobi ete ndeko na ngai Frank, ngai navandaki wana, ngai nayokaki kaka te oyo balobaki to batangaki, kasi makomi ezalaki kolandana katikati na ngai oyo ezalaki na kosangana moko na oyo bateyaki. Yango ezalaki ya motuya mingi mpe yango ezalaki oyo ya malamu. Biso tozali koyoka liloba na Nzambe, wana biso tozali koyoka liloba na Nzambe, Molimo na Nzambe ezali koya, ezali koya kofungola biso mayele mpe bandi kopesa biso ndimbola. Wana makanisi na biso ezali mosika, mosika te, mpe biso tozali kokota na mozindo ya liloba. Mpe ngai nakokaki ko, kotika te ete Nkolo ye alobi makambo ebele awa. Likambo elobi ete yo mutu malamu, mutu oyo azali mutu na esengo, mutu na esengo azali oyo Nkolo akomona. Oyo Nkolo akomona ye amibongisi ntango ya bozongi na ye. Soki tokei na Matthieu 25, babi ete oyo azalaki ya komibongisama, Matthieu 25 10, oyo azalaki amibongisi ye akotaki. Na Matthieu chapitre 13 na verset 16 ekomami ete Matthieu 13 na verset 16 yango ekomami ete kasi miso na bino ezali epambolami wana bato bazala bato bapambola ezali malamu mpo na bango babiki lobiko. Kati awa na verset 16 elobi ete kasi miso na bino yango epambolami mpo na yango ezali komona, mpe matoi na bino epambolami mpo na ezali koyoka. Miso ya bato oyo Nzambe abengi na ntina ete bakoka kobika, bango bazali komona. Mpo neti bango bazali komona, bango bazali bato na esengo. Mpe matoi ya baoyo bazali babelami mpo na lobiko, bango bazali koyoka, mpe bango bazali baoyo bapambolami. Mpo nete bango bazali koyoka, bango bazali bato na esengo. Nzambe apesi biso bato na kosengo kouta na motu na biso tii na su wana kotalelaka nyonso na oyo ye abongisaki na verset 16 ya Matthieu 13. Kasi miso na bino ezali na esengo epambolami mpo ezali komona, mpe matoi na bino mpo yango mpe ezali koyoka yango epambolami. Wana na liteya kuna na ngomba, Nkolo azongelaki litene na likambo oyo mbala mingi na Matthieu 5 na verset 3. Moto na esengo oyo azali mobola na molimo, esengo na moto azali konyokwama, esengo na moto azali na kimia, esengo na moto azali na nzala mpe esembo ya solo. Esengo na moto oyo azali na mawa, esengo na moto azali na motema ya peto, esengo na baoyo bazali komema kimia, mpo na bango bakobengama bana na Nzambe. Verset 9. Esengo na baoyo bazali konyokwama na oyo etali sembo, mpo nete bokonzi na Nzambe etalami mpo na bango. Mpe makambo mosusu oyo ezali likomi moto na esengo ezali koya mbala mingi, mpe na suka tozali koyoka ete oyo monene Nzambe likambo alobi na biso na Apocalypse 19 na verset 9. Mpe ye alobi na bango, koma Esengo na baoyo bango babengami na libala ya mwana na agneau, ya mwana na mpate. Esengo na baoyo babengami na feti ya mwana na mpate. Bato wana nyonso bango bamonaki liboso, bango bamonaki mpe liboso na nyonso bango bayokaki, bango bayambaki na ntina na yango. Miso na bango, matoi na bango, mitema na bango nyonso ezalaki ya kopambolama. Bango bazalaki bato na esengo, bato bazwi ngolu kowuta na Nzambe. Bango basepeli mpo na bakoka kozwa bokonzi. Soki otali au moins mbala sambo yango elobaki na Apocalypse chapitre 2 na verset 3, mpe ndete lelaki epesami: oyo azali na matoi ayoka oyo Molimo azali koloba, mpe oyo azali oyo amibongisi, ye akoka koyoka oyo Molimo ezali koloba na lingomba. Oyo wana ye akoyamba, mpe na wana ekomonisama, Nzambe akotambola na ye mpe akofungola nzela na ye. Esengo na baoyo Nzambe akokuta ete bango bamibongisi na mokolo ye akozonga. Koyangana na biso ebongi na biso ekoka kosalisa biso tokoka komibongisa na ntango na bantango nyonso, ata likambo nini ekokomela biso. Oyo ezali bolamu, yango ezali kotala ya eloko moko te na oyo etali bomoto. Yango ezali likabo na Nzambe, moto moko akoki kolongola biso yango te, mpe Nkolo apesi biso mpo na ntango nyonso mpe mpo na libela na libela. Ngai na ntango sasaipi na kati na mokanda na Ezai ete Nzambe asala ete biso tozala basi, bana mibali mpe basi na bana na Nzambe, mpe nkombo na biso kobungaka te. Ezai 56, Ezai wana na chapitre 56 na verset 4. Car ainsi a parlé le Seigneur. Ndenge wana nde Nkolo alobi na baoyo bakatami mitema, baoyo bazali kobatela basaba na ngai, mpe bango bazali kopona, bapona oyo ezali kosepelisa ngai, mpe bango bazali sembo na boyokani na ngai. Na verset 5: ngai nakopesa bango katikati na ndako na ngai mpe na bamire na ngai esika moko, mpe nkombo moko oyo ya bana ba mibali mpe basi na Nzambe, bakombo oyo ekozala na suka te, oyo yango ekobunga te. Eza na bato oyo Nkolo abongisa mpo na bamona nkembo na Nzambe. Awa ezali baoyo ya yambo, mpo na ete baoyo bango babengisami, ezali na posibilite nkombo na bango ekoka kobomama, kasi baponami te, mpo na ete bakombo ya baponami yango ekomami na buku ya livre de l'Agneau liboso ke mokili esalama. Ezali bango basombani na nzela ya makila, mpe tondimi ete na mitema na biso mobimba ete na nzela ya moto moko lisumu eyaki kati na biso nyonso, mpe Nkolo wana biso nanu kutu tosali ata mabunga moko te, ye akomisaki biso nyonso bato na masumu. Tobotami bato na masumu, biso tokoti na bomoi oyo wana biso tokabwani na Nzambe. Na lolenge moko, na nzela ya moto moko, bosembo na Nzambe eyaki na biso nyonso, baoyo nyonso bazali kondima yango na nzela ya kondima moko na moko. Tokoki kobakisa eloko moko te na moko to na mosusu. Tokoki eloko moko te mpona oyo ya liboso, toza eloko moko tokosala te mpona oyo ya mibale. Kasi tokoki koloba ete makambo esukaki te na makambo ya liboso, kasi oyo Adama mibale, Yesu Kristo, ye ayaki. Mpe makomi na bule elobi: lokola bango nyonso bazali kokufa na Adamu, Mpe na Christ biso nyonso tozali kobika. 1 Corinthiens 15, 22. Oyo ezali makambo na Nzambe, biso ebongi na biso tondima kati na kondima mpe totika yango ekokisama. Nzambe Nkolo na biso asali kosangana na nsima ya sika mpe atie biso, apesi biso esika na ndako na ye mpe apesi biso nkombo oyo ya suka na suka ekoki kobulungwa te. Oyo ezali eloko ya motuya. Biso ebongi na biso tomisepela mpo ete oyo Nzambe alobi yango ezali solo mpe biso tokobika yango. Lobi biso totangaki na Esaïe chapitre 163, lelo tokoba kotanga na biso na Esaïe 64. Esaïe 64 na verset yambo. O Nkolo, soki okoki kopasola lola mpe yo okitaki na lolenge ke bangomba ekoka kokweya liboso na yo, lokola moto ezali kozikisa matiti oyo ekauki mpe moto ezali kozikisa mikwa, mpo na koyebisa nkombo na yo na bato oyo nyonso bazali kotelemela yo, na ntina ete mabota ekoka kolenga liboso na yo. Esede wana yo ozali kosala makambo eleki minene oyo eleki makanisi na biso ya bato. Nkolo, kitisa yango na ntina ete bangomba ekoka kokita liboso na yo. O oh, Nkolo, wana nanu toyoka likambo ya boye te. Mpe miso nanu emona makambo ya boye te. Komona Nzambe lokola yo oyo azali kosala makambo minene na nzela ya bato oyo bazali komipesa epai na ye. Biso tozali komipesa epai na Nkolo mpo ete biso tozali kosala yango, biso tokoki kotalela ye mpe tondimi ete ye akokokisa mpo na biso to na nzela na biso misala oyo ezali koleka mayele ya bato. Soki biso tozali momboto na Abraham, biso tokoki kondima ye. Mpo na Abraham, ezalaki na eloko moko susu ya ya eliki ezalaki te, mpe ye ayebaki te eloko nini akoki kosala, akoki kozela lisusu nini. Kasi ye azalaki na makasi mpe atelemaki na elikya nyonso mpo ete elaka moko ekowuti na Nzambe epesamelaki ye. Ezali mpe lolenge moko mpo na biso. Kondima ezali kotala makambo oyo ezali kozinga biso te, kasi yango ezali kotala la Nzambe oyo na bomoi. Makambo ekoki kozala kati na biso eke tozali komona te biso tokokoka te, kasi soki biso tozali momboto na Abraham, biso tozali na kondima. Mpe biso soki tozali na kondima, biso tokomona nkembo na Nzambe wana liloba na ye, bilaka na ye ezali kokokisama na nzela ya ngolu na ye. Abraham ye azalaki kotya makanisi ya moto te to kolobaloba to kosala baoyo ya binzambi minzambi, kasi ye andimelaki Nzambe. Ye asalaki oyo Nkolo alobelaki ye, mpe ye amonaki elaka kokokisama. Biso atali kotanga likomi moko ete na Esaïe 64 na verset te, wana yo ozali kosala misala oyo ya minene oyo eleki mayele na biso. Biso ozali na makanisi te, kasi biso tozali na kondima. Biso tokoki kozela te, kasi biso tozali kozela. Wana kondima oyo oyo ezali na makasi moko te. Biso toyebi te Nkolo akosukisa mosala na yo abandaki, mpe akozala na lingomba na yo oyo ezali peto, oyo ezali ata na lisumu moko te. Baoyo bakomona elongi na ye, mpo na yango nde ekomami na lolendenge wana. Yawe amonaki ebulukutu ya bato oyo liboso te yango bango bakoka komonisama. Yoane azalaki na ile ya Patomas peut-être na 1995, lokola bahistorien balobaka yango, wana ezali na ntina moko te, kasi ye amonaki oyo bato ebele balongi wana bango bazali ezalaki nano wana te, ebandeli yango emonisamaki, kasi ye amonaki bato wana, ye amonaki nkembo na Nzambe, ye amonaki oyo feti oyo ya libala na mwana mpate, ye amonaki yango lokola deja esi ekokisama, ye amonaki lokola yango ezalaki wana na miso na Nzambe, nyonso tu ezali deja emonisama. Nyonso ezali sur place. Sasaipi eyeli ngai na makanisi ete ndeko Branham ye mpe atatolaki makambo mosusu lokola soki ezalaki wana. Mpe bato bazali koloba ee, awa profeta alobaki boye, profeta alobaki boye, yango ekozala ya solo. Ya solo, ye alobaki yango, mpo na nini ekoki kozala ya solo te? Kasi motuna ezali ete eske soki yango ezali lolenge moko na biso, oyo ndenge na biso ya komona ete liloba oyo yango elobaneli biso, soki yango ezali kokokana na makambo oyo yango elobenelaki, koyeba ete soki biso tozali kozala na moko na liloba na Nzambe, ezali te oyo basakoli balobaki, wana ezali makambo ya baprofete te. Yango ezali malamu parce que Nzambe asololaki na bango. Kasi kote mosusu, soki okoti na liloba mosusu, soki bango basosolamaki te na baoyo basakoli balobi, Bible elobi ete biso tozali na mobeko, kasi Bible elobi ete oyo bato bakomaki, bato bakomaki na Jeremie 8:8, bango bazwaki liloba me babakisi lisusu makambo ya lokuta, mpe oyo ndimbola ya ebandeli ezalaki lisusu te, oyo etikalaki eza kaka makanisi ya bato. Yango wana nde Nzambe azali koboya oyo biso tozali na posa na yango, ete Nzambe asolola na biso na ndenge moko ya polele, mpona ete biso tokoka koyoka konzela na ya liloba oyo, mongongo moko oyo ya peto ya Nkolo, mpe tokoka komona biyano oyo ezali polele na makambo nyonso, mituna nyonso ya likati na biso. Verset 16 na verset 64: yo ozali koya kokutana na moto oyo azali kosepela kosala oyo ezali bosembo, na baoyo nyonso bazali kokanisa mpo na yo na banzela na yo. Ngai nakoki kokanisa ete ntango na mosusu natanga makomi oyo kala mingi, mpe ntango mosusu ngai natiaka mokoloto na ngai ete na banzela na yo, na banzela na yo, banzela na Nzambe. Soki biso nyonso tokotambola na nzela na Nzambe, biso tozali kokanisa ye awa na banzela na ye wana, ye mpe akokanisa biso mpe ya kozala na biso na ntina ya liloba na ye mpe na ntina ya boyengebeni na ye. Na verset 4: yo ozali koya kokutana na oyo azali kosepela akoka kosala oyo ezali sembo, na bato oyo bazali kokanisa yo na banzela na yo nyonso. Nga mpe nazali koloba yango, nga mpe nazali kokanisa yango mpo na biso nyonso. Ebongi na biso totambola, totambola kaka na banzela na Nzambe, mpe wana biso soki tozali kolanda Nkolo, biso tokanisaka ye wana ete ye mpe akokanisa biso lisusu. Na Romain chapitre 1, kuna ekomami boye ete, Yohani 1, Romain 1 na verset 18, mpona ete nkanda na Nzambe yango ezali komonisa kowuta na lola mpo na baoyo nyonso tu bazali na bonzambe te, mpe baoyo makambo ya nko bato bazali kosala na kobombaka oyo ezali solo, mpe baza kotiaka yango na boloko. Oyo solo na Nzambe yango ekoki kotiama te na kobombana, yango ezali wana, batia yango likolo na baminda oyo ezali kopela. Amen. Ebongi yo mpo ozala kati na solo mpo na yo linga oyo ezali solo, mpo koyokoka kodefendre, obundela mpe oyo ezali solo, yokoka kondima yango mpe yokoka kokota katikati na yango, mpe yo moko mpe okoma oyo azali kati na oyo ezali bosolo ya Nzambe. Yo ozali koya kokutana na oyo azali kosepela kosala oyo ezali sembo, na baoyo nyonso bazali kokanisa yo na banzela na bango. Kasi nde yo otombokaki mpo na ete biso tosalaki mabunga na kozangaka bosembo na ntango nyonso mpe na bakokweya na biso. Biso tokomi lokola na bato bazangi Nkolo, bato ya mbindo, mpe bosiyengebene na biso nyonso ekomi lokola elamba oyo ezali na mbindo. Biso nyonso tu tokauki lokola makasa, mpe masumu na biso yango ememi biso lokola mopepe. Na verse 6, ezali na moto moko te oyo azali kobelela lisusu nkombo na yo. Moto moko te akoki kotelema mpo na kokangama na yo, mpo na ete yo obombeli biso elongi na yo, mpe yo ozali kotika biso tokoka kokufa wana masumu ezali konyonga biso. Lokola Nkolo azali sembo mpe moyengebeni, ye akomaki makambo nyonso. Ye azalaka makambo ya mabe te, ya malamu te mpe ya mabe mpe. Ye alobaki mpo na makambo nyonso tu. Ye atali makambo nyonso. Eloko moko na nzela na ye abungaki eza te. Tokoka kondima liteya oyo. Soki biso tozali kokende mosika na Nzambe, wana tozangi boyengebeni, wana ata yenge na biso biso tokosala yango ezali lokola elamba oyo ezali na mbindo, mpe biso tokotonga biloko oyo bilamba ya sika na babilamba ya kala, mpe ezali kokoma lokola soki tolati bilamba oyo ya kizobazoba. Kasi Nkolo alingi na posa ete atia oyo masanga bavino ya sika na bavere ya sika. Ye alingi kopambola mpe amimonisa kati na biso. Na verse 5 balobi ete masumu na biso ememi biso lokola mopepe. Bino bozali koyeba ete ntango mopepe makasi ezali koya, makambo mpe mabe ezali koya mingi. Mpe oyo oyo etelemi ngwi te, yango ekoki komemama mpe ekoki kokweya. Kasi Nzambe ye azali na makoki nyonso ya kosukisa to kosunga biso, ya kopesa biso makasi, ya kolendisa biso mpe kotonga biso. Nzambe azali kosinterese te mpo na ete biso tozali kolelalela to biso tozali kolelalela mpo na masumu na biso. Ye alobi awa ete akomi wana na verse 6, ezali na moto moko te oyo azali su kobelela nkombo na yo. Kasi biso koloba lelo ete Nkolo Nzambe apesi biso, azali biso ngolu, tokoka kobelela nkombo na ye. Amen. Komami ete oyo nani akobelela nkombo na Nkolo, ye akobikisama. Rome 10 na verset 13. Biso toyokaki na oyo etali ete makambo na malamu bolamu, totangaki mpe makomi na ntina na yango. Oyo akobelela nkombo na Nkolo akobikisama, ye akozala moto na esengo. Na Psaume 64 na verset 6, ezali moto moko te azali kobelela lisusu nkombo na yo. Ye ezali solo. Ezali nde biso tokoka kose ressaisir. Nzambe azali koya kosalisa biso, kasi biso mpe toza na mosala ya kosala. Biso mpe kosala yango biso moko na nzela ya kondima. Nzambe akosala yango mpo na biso na esika na biso te. Nzela na biso na Nzambe ezali nzela ya kondima. Mpe moyembi moko alobaki ete ezali kaka nzela ya kondima. Wana mondimi moyeni moyini akoki kokota kuna te. Kondima na liloba ya Nzambe yango efo ekota katikati na biso, evanda kati na biso, mpe biso tozala kati na bato bazali kobelela nkombo na Nkolo mpe baoyo bazali kotelema. Boyebi ete oyo nini yango elingi koloba na bosembo. Ntango moto moko azoki, ye azali na se wana, ye akoki kotelema, azwi makasi mpe akobi lisusu kotambola na Nzambe na ye. Kasi ebongi dabord ye azwa makasi ya kotelema. Wana kotanga ekobi, elobi na verse 6 ete ezali na moto moko te oyo azali kobelela so nkombo na yo, moto moko te azali koluka kokangama na yo. Eloko nini so etikali mpo na biso? Biso tokokangama na, na eloko nini? Biso tokoki kotalela nini? Biso na tokoki kotalela nani? Biso tokopesa confiance epai na nini? Ebongi na biso totalela kaka Nkolo, tokangama na oyo ye alobelaki, alobi na biso. Biblia elobi ete moto mosusu azali te mpo na kobelela nkombo na yo. Esaïe 64 na verset 4. Moto moko te azali kovanda na yo, kokangama na yo, mpo nete yo obombeli biso elongi na yo, mpe yo otiki moyini anyokola biso. Na verset 7 elobi ete kasi sasaipi Nkolo, yo ozali tata na biso, mpe biso bana na yo, yo nde moto obongisi biso. Biso nyonso tozali misala ya maboko na yo, biso nyonso tozali misala ya maboko na yo, mpo nete biso tozali misala na Nzambe. Ezali kaka te tozali kati na ye, kasi biso tozali mosala na Nzambe. Nzambe akeli biso kaka te lokola bikelamu te, kasi Nzambe mpe ye abongisi biso, ye abongisi biso lokola ndenge basalaka ba bikeko, lokola oyo azali kosala bikeko, ye akomi tata na biso, abongisi biso. Mpe boyokani moko ezalaka entre mwasi ya mwasi ya mobali na oyo mwasi ya mwasi na papa na bango. Yango biso okomi na brochure, nani yango atangi yango? Bato mwa ndambo batangi yango. Nazali kosenga bino ete biso nyonso tokoka kotanga yango d'ici mercredi. Nandimi ete yango oyo ekokokisama. Ngai nandimi ete tozali kokoma te mpo na bamisusu. Liboso biso tozali kokoma mpo na biso oyo tozali awa, mpe biso tokoka mpe kosepela na ntina makambo yango. Bato bayebi nanu te ke o brochure ya mibale ekomami te Nzambe na mwango na ye yango esi ekomamaki. Biso toponaki couleur moko na oyo livre oyo ya liboso mponi bato bazali kotala baza kokanisa ete ezali kaka buku moko oyo biso tosi topesaki ndimbola yango mpo wana ekokani na couverture na yango. Ngai nazali kotala ndenge ya couverture na yango, kasi bino bokoki kozwa yango soki bolingi. Na Esaïe 64 na verset 5. Nkolo, sasa epi yo ozali tata na biso. Wana elakisi ete biso tozali bana na ye. Nzambe atiaki boyokani moko ya mwana na tata na ntina ya Yesu Kristo Nkolo na biso. Biso tozali mabele, mpe yo nde moto obongisi biso. Mpe biso nyonso tozali mosala oyo osali na maboko na yo. Kosilika te tii na suka. Aleluya. Mpo na nini oyo oyo azali ye moko koyokanisa bato akoka kozala motomboki lisusu ti na suka wana akoki koyokana na bato te? Ye azali boyokani na biso, mpe ezali katikati na biso boyokani ezali bolimbisi. Na 2 Corinthiens 5:19 boyokani, ye nde azali boyokani na biso. Boni ye akoki soki kotomboka? Akoka kotomboka bongo akoka kolimbisa biso te na longeke tokoka koyokana na ye. Ye oyo azali koyokanisa bato ezali oyo akoki koyokanisa na bato te. Ezali ndenge wana te. Mpe so ngai nalobi ndenge wana, ezali kaka bato oyo babiki nanu koyokana te na kati ya molimo na bango, bango bazali na boyokani te mpe bazali koyoka te oyo tozali koloba. Soki yo ozwaki boyokani, ezali ete yo ozali na likambo wana. Oyo azwaki liloba ya bolimbisi, ye alimbisaka. Oyo azwi boyokani, ye ayokanisaka bato. Mpe yango ezali kobika kotikala ndenge wana. Yango ezali na ndenge mosusu ya kokokisama ezali te. Tokoki na ndenge mosusu ya kosala eza te. Mpe oyo azali kobika koyokana bolimbisi, ye azali kolakisa na nzela wana ete nanu ye ayambi nyonso mibale wana te. Tokoki komona lokola biso tosi tokomi tozwi yango, kasi na misala na biso yango ebongi emonisama. Ezali na ntango oyo ebongi moko na moko ya mitala, mpe wana komeka ekoya, pone tokoka komona. Makambo yango ezali ndenge nini? Nzambe azali koloba ntina na wolo moko oyo wolo oyo bato basali na ndenge na bango. Soki otia yango na moi, yango ezali kopela makasi, kasi yango eza na ntina moko te. Yango ezalaki na talo moko te. Kasi wolo ya solo bazwaka yango na mozindo, na mozindo ya mabele, na mozindo ya 1000 mètres. Awa wa tozali kotalela Nzambe. Ne verset 9 babete kosilika te ti na suko Nkolo, mpe kokanisa ti libela na libela te mabunga na biso. Kasi Nkolo, tala, biso nyonso tozali libota na yo. Amen. Biso tozali kondima ete mpo na yango ezali ndenge wana, mpe biso toyei kozongisa matondi na Nkolo na mowuta na motema na biso mobimba na wana ete ye azali kosilika te ntango nyonso te, to ye azali koboya te tokoka koyokana, kasi ye apesi biso bozonga boyokani na nzela na ngolu, na nzela ya makila ya mwana mpate oyo ekweyaki na Golgota, esopanaki na Golgota. Nzambe alingi biso mpe alingi ete eloba na ye oyo ezali solo na oyo nyonso ekomami. Mpe na verset 9 elobiami ete, elobami oyo mboka na oyo ya bule yango ekomi bisika bikauki, Siona ekomi esika bikauki, Yeruzalemi yango babuki-buki yango. Oyo Nzambe, ndako ya Nzambe na biso epai biso ozalaki koyembela yo, yango oyo batie yango moto, mpe bisika na biso nyonso ya kitoko nyonso tuyo esi ekweisami. Verset 11, Nkolo, yo kotika ezala kaka ndenge wana. Nkolo, yo kotalaka ete ndenge nini bakoka koyokisa biso soni ntina suka. Biso tondimi yango te. Nzambe, yo okokoba te konyokola biso, koyokisa biso soni ntina suka. Tondimi ete yo okopesa biso makasi ya kotelema, tozwa lisusu kipikiliki, tokoka kozwa makasi mpe tokoka koyeba ete oyo asali mpo na biso yango esalami mpo na seko na seko. Ye azali na makoki ya kosala makambo oyo ya minene oyo eleki makanisi na biso. Biso totie elikya na biso nyonso katikati na ye mpe na nzela ya ngolu oyo epesameli biso. Soki biso tokoba na Esaïe 65 mena kuna alobi boye, ngai natiki ete bato oyo bazali koluka ngai te bakoka komonana na ngai. Yango elakisi nini? Awa ezali na ntina ya mabota baoyo balingaki Nzambe, balukaki Nzambe te. Bango batambolaki na banzela na bango, bango bazalaki na binzambi-nzambi, kasi bango bayokaki Nkolo atombolaki liboko na ye, atombolaki liboko na ye na maboko na ye na mabota oyo. Boyebi makomi wana nyonso, mpe ngai nakatami na motema ete ete Nzambe akosunga biso mpe ye akosimba biso, ye akosunga biso, akopesa biso makasi mpe ye akozala na biso na nzela ya ngolu na ye. Na Esaïe 64 na verset 1, soki okokaki kopasola lola mpe okoka kokita mpe na ntina ete nkoma bangomba ekoka kokwea liboso na yo, nani azali na posa oyo makasi komona ete Nzambe kokokisa na lolenge oyo eleki mayele ya bato, na ndenge moko oyo ya bonzambe, komona ete Nkolo akoka komimonisa na lolenge wana? Posa wana ezala kati na biso wana biso tozolakisa te biso nanu tokoki te. Biso tozali kozongisela ye matondi, kasi biso nanu tokoki te. Biso tozali kozongisa matondi mpo na manso oyo asali biso, kasi biso tozali kosenga lisusu oyo ya koleka eya. Biso tozali kotya maboko te na ndenge na biso moko te, kasi biso tosepeli mpe tokosepela su koleka soki Nzambe akokisi bilaka na ye, soki akokisi bilaka no ezali na liloba na ye, soki oyo nyonso ye alaki biso kati na liloba na ye, yango ekoki mpe ekokisami. Toloba yango na lolenge wana. Soki buku moko ya ya mosusu ya ba misala na bantoma ekoki kokomama na misala moko wana na ba resultat moko moko lokola ezalaki na ebandeli, wana biso tokozala baoyo batondi na esengo. Wana mpe soki Nzambe asali lisusu mingi koleka, wana tokozongisela Yesu matondi mpe tokonetola ye. Sasa mpe nakoki koloba na oyo oyo ya makasi, tozali kozela ministère moko te ya ndeko Branham oyo ekoya lisusu te. Polo, Pierre bango basalaki yango te. Biso tozali kozela kaka oyo esalamaki na ebandeli, yango mpe esalama na suka. Wana ntango Nkolo alobaki na ndeko Branham, lokola na Moïse epesamelaki yo bilembo mibale, mpe alobelaki ye na pwasa, mpe oyo elembo ya suka, yango ekozala lolenge moko na oyo na ntango na Sodome. Mpe Nkolo apesaki ye makoki ya koyeba basekre ya mitema ya bato. Mpe mwanji na Nkolo azalaki meme kotanga makomi na Biblia. Atangaki Yoane chapitre 1 wana na yango nyonso. Mpe atangaki lisusu wana ye Jean chapitre 1 mpe Jean chapitre 4 lisusu. Mpe ye abendaki matoi na ndeko Branham, alobi na ye ete na oyo etali mosala oyo epesameli yo mpo na koyeba bilembo na Messi, yango nde ekoma elekaki, mpe yango elakisamaki ete oyo elembo na suka yango epesamelaki na lingomba. Kasi na nsima liloba mosusu elandamaki oyo ndeko Branham alobaki, alobaki elembo nyonso ezala na mongongo na yango, mpona ete elembo ezali kobenda biso mpona boyekoka komona eloko moko. Biso tomoni elembo, kasi elembo ezali kobenga biso na eloko moko. Soki biso tozali na nzela mpe tomoni elembo moko, moto moko akoki kotelema te mpe kaka koloba ete biso tozali sasai mpe awawa nzela ezali kolakisa biso eloko songolo te. Yango nde esalamaki na mosala ya ndeko Branham. Ye mosala wana ezalaki lolenge moko na ndenge ezalaki na ntango na Abraham, mpe yango ezalaki lolenge moko na ntango na Nkolo na biso. Mpe mwasi oyo na pui alobaki te, ntango Nkolo akoya, ye akoyebisa makambo oyo nyonso, yango ekozala mosala na ye. Kasi yo ozali nani? Aleluya! Mpe Nkolo alobaki ete, Ngai nazali oyo azali koloba na yo. Jean 4:25. Molimo moko oyo ezalaki na Christ, yango mpe evandaki likolo na ndeko Branham. Mosala moko wana yango nde ekokisami. Kasi Branham azali moto akotikala Abraham. Abraham azali moto akotikala Abraham. Christ mpe akotikala Christ mpo na libela. Nalingaki nakoka koloba yango te, natika makambo wana na makambo oyo nyonso ezali kolandana na wana bazali koluka toujours kosala kotombolaka oyo ezali ndeko Branham. Wana koloba ete ye azali mwana na moto, bamisu baloba ete ye azali Kristo, misu babi liloba ekomi nsuni. Biso tokokangisa bango monoko. Otika ete Nkolo Nzambe aloba ye moko na ntango oyo ya ye akoki, mpe ye akosala makambo minene oyo eleki mayele na biso. Nkembo na Nzambe! Kasi mposa moko tozali na yango ezali ete biso tokoka kowumela na liloba na Nzambe mpe towumela na kati na Nzambe. Ebongi na biso tokoba ya kotia makambo eloko na eloko na esika na bango na oyo ezali koleka oyo elekaki na ngolu na Nzambe, koyebaka oyo ezali na misala bilembo, koyebaka oyo ezali mpo na mingongo mpe mpo na basango mpe mpo na nyonso. Yango nde esalamaki, mpe yango esalamaki, ekokisamaki na ntina na biso, na ntina ete biso toyamba na ntango oyo toli moko oyo ezali polele kowuta na Nzambe na nzela ya liloba na ye mpe ya Molimo na ye, ya kokotambwisa biso na ndenge moko ya pole, ndenge nini ye azali kotambola na libota na ye na ntango oyo. Ye apesi biso yango. Ebongi na biso tokoka kokanisa ye na banzela na ye nyonso. Mpe wana ye mpe akokanisa biso. Biso ni kotambola na ye na mpo ete ye akoka kotambola na biso mpe elongo. Eloba ete moto moko atambolaki na Nkolo, Genèse 5 verset 24. Ebongi ete mibale bazala batambolaka nzela moko. Yango elakisi ete ye azali kotambola na biso na nzela moko. Ezali na eloko mosusu te ete ezalaki bato na se oyo bango batambolaki na nzela na Nzambe, bango batambolaki na Nzambe elongo. Mpe biso tozali koyoka mpe eloko moko, mpe biso tozali koyamba eloko moko. Totambola na nzela na Nzambe, na Nzambe ye moko. Wana nde ezali nde kotambola na Nzambe. Wana ezali makambo ya bilobaloba te, makanisi ya bato to ya malamu, kasi kotambola na nzela na Nzambe. Nzela na Nzambe ezali na kokokana na liloba na ye. Ezali nzela oyo ye akotambola na biso. Amen. Na nzela na ngolu na ye, biso tokokoma na suka. Biso tokoka kozwa makasi ya sika mpe tokoka kozwa mpikiliki ya sika, tokoka koyeba ete ye akoki kosala makambo oyo minene oyo eleki mayele na biso. Tondimi ete ye akopesa makasi moko ya sika na baoyo bazali na bolembu mpe oyo bazangi makasi, apesa bango so ngolu koleka. Mpe biso tokotelema, biso tokotelema lokola bampongo, mpe biso tokokima, tokolemba lisusu te, mpe biso tokotambola, mpe biso tokolemba te, lokola yango liloba elobi na Ezayi 40 na verset 31. Kati na eloba ezali na elikya elendisi, mpe to bato nyonso bazali na se, bango bakotelema na nzela na liloba mpe na nguya na Nzambe. Mpe tozali bato na esengo mpo na ete biso tozali koyoka oyo Molimo ezali koloba na mangomba. Epambolama matoi na bino mpe miso na bino, mpo na biso tozali komona mpe koyoka. Biso tozali bato na esengo mpo na mitema na biso ezali kondima. Eske yo ozali moto na na esengo ete Nzambe azali kosolola na biso na bosimplicité nyonso wana azali koloba na biso vraiment na komikitisa nyonso? Ebongi na biso tokota bacours ya mibelebele koyeba mathématique to ndenge nini mpona koyeba nzela na Nzambe. Ezali ndenge wana te. Kasi na pete nyonso Nzambe azali komimonisa na biso, mpe liloba na ye ezali kolakisama na biso, mpe mokano na ye ezali komonisama, mpo ete liloba na Nzambe mpe mokano na Nzambe ezali kati na liloba na ye, mpo ete kati na liloba na ye posa na ye emonisami kati na biso. Nzambe apambola biso nyonso na ngolu na ye. Amen. Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nkolo. Nandimi ete biso nyonso tu tozwi makasi na liloba oyo Nkolo na biso apesi biso, mpo na ete yango ezali liloba na Nzambe. Biso tokoki kobakisa eloko moko te. Bibongi na biso kaka tokumisa Nkolo mpe tonetola nkombo ne monene, lokola yango ekomami na mokanda na Psaume na 113 na verset 2. Loué soit le nom du Seigneur. Epambolama Nkolo na nkombo na Nkolo na biso kobanda sasa mpe libela na libela. Wana moi soki ebimi mpe ntango yango ekolala, tika ete nkombo na Nkolo ezala konetolama. Na verset 4, Nkolo ye atombwami likolo ya bato nyonso, mpe nkembo na ye ezali kolekama oyo ezali lola. Nani akokani na Nkolo? Azali Nzambe na biso. Kowuta na likolo ye azali kodondwa, ye azali kotala na se mpe ntina se ya mabele, kotala kuna na lola mpe na se na mabele oyo. Ye azali kotombola baoyo bazali katikati na putulu mpe epai ya mbindo. Ye azali kotombola baoyo bazangi mpe azali kotia bango pembeni na bato oyo ya minene, bato oyo ya minene ya mboka na ye. Bandeko na nga, wana nde ezali baoyo bato ya solo bango bayambi, bango bamoni na nzela ya Molimo na Nzambe, mpe yango emonisami biso. Biso toyebi te biso tozali banani epo na nini ndenge wana. Biso toyoki yango deja na nzela ya basakoli ete maloba oyo ya bule ya Nzambe na biso mpe makambo nyonso, matatoli nyonso epesami. Biso tozali kaka putulu, biso na miso na ye tozali pamba. Mpe biso tozali koyoka mpe ezali mpe ndenge wana, kasi ye azali kotombola biso koleka nyonso ntina kovandisa biso na bato oyo ya minene, mpe ye azali kosala ete biso tozala bato oyo bazali bazwi. Tozali libota na ye mpe biso tokotikala bato na ye. Moto moko akoki kobongola eloko moko te, moto moko te akoki kosala eloko na makasi na ye. Nzambe azali na mwango na ye mpe azali kokokisa yango. Biso mpe lokola libota na ye, biso tokoki kozonga kozanga yango te, lokola biso toyokaki lobi na pokwa na nzela ya ndeko na biso. Soki ata bakotisi biso mobimba na katikati na mai, biso tokobima kaka na elikya moko wana. Biso tokoki kosala eloko mosusu te. Biso tozali kaka mpo na kokumisa Nkolo na biso kobanda lelo mpe libela na libela. Yango nde esengameli na biso. Biso tokoki kosangana na baoyo baleka kala, mpe bango mpe batatolaki makambo oyo na nzela na ngolu mpe na nzela ya Molimo na Nkolo. Biso tokoki kosala mpe lolenge moko, mpona ete ezali Molimo moko ezalaki na bango mpe ezali na biso, mpe ezali Molimo wana ezali kati na biso na pokwa oyo, na mokolo na lelo. Ebongi na biso tokoka kosepela mpe tozongisa lokumu masanzeli na Nkolo. Toyoki maloba ya minene, biso ozali banani? Kasi soki biso toyoki ete tokoki te, wana biso soki tokomikitisa, ye akotombola biso. Toyebi ete ye asali yango. Lokumu, masanzoli, konetolama ezonga epona na ye. Nkolo ye azali likolo ya bamboka nyonso. Nani yango akokani na Nkolo na biso, oyo azali kodondwa kuna na lola? Moto moko akoki komata te kuna te. Ntango mosusu bato baza koluka bakoma minene, biso tolingi tokoma mike, mpo na ete Nkolo ye moko atombola biso. Lokumu mpe masanzoli ezonga na nkombo na yo. Nandimi ete na maloba oyo nyonso ya bule biso toyoki na ntongo oyo, ebongi na biso kozongisa kaka kozongela kozongisa Nzambe oyo ezali matondi, kofungola monoko na biso mpe koloba ete Nkolo, yo osali makambo minene mpo na biso. Biso tokoki koyeba te monene, koyeba makambo oyo nyonso Nzambe apesi biso na nzela na ngolu na yo, kasi mokolo moko biso tokozwa conscience ntango tokomona ete oyo Nkolo apesi biso na nzela na ngolu na ye ekokokisama. Ntina yango ebongi na biso kotelema mpo na kozongisela ye lokumu, tokoka konetola ye mpe kopesa ye bonzambe na ye. Nkolo, Tata na biso oza likolo, tozongisi ngolu monene oyo, matondi mpo na ngolu monene oyo opesi biso, mpe tokoki koloba ete yo ozali Tata na biso, biso ozali mabele, kaka yo nde obongisi biso, mpe biso tozali mosala ya maboko na yo. O Nzambe, biso tozongiseli matondi epai na yo mpo na oyo nyonso oyo ozali koyamba bango bazali kokumisa monene na yo. Nkolo, topesi yo matondi mpo ete biso tokoki kozongisela yo, tokoki kokumisa yo, mpe tomonaki ete baoyo nyonso yo oponaki liboso na biso, bango banetolaki nkombo na yo, mpe bango bakumisaki yo. Bango bazalaki lokola biso, bato oyo osali na maboko na bango, kasi yo oponaki bango na ntina ete bango bakumisa monene na yo ya nkombo na yo. Mpe biso tosangani lokola liboto na yo, lokola baoyo ya yo, tokoka kokumisa yo mpe tolemba te kokumisa nkombo na yo. Wana moi ezali kobima te, ntango yango ekolala, tokumisa yo. Yamba monene na yo, lokumu, masanzoli, mpo ete yo onetolami likolo ya nyonso. nyonso. Ete lola mpe se ekoleka, kasi maloba na yo oyo olobi yango ekowumela seko na seko, mpe moko te ekobunga. Nyonso ekokokisama lokola yango ekomami ete, lokola biso totangi yango ete, Nkolo ye anetolami likolo ya mabota nyonso, mpe nkembo na ye eleki lola. O liloba na yo ekovanda seko na seko. Aleluya. Nani akokani na yo, Nkolo na biso, Nzambe na biso? O Nkolo na biso azali kodondwa kuna na likolo. Toyebi ntina na yango biso tozali kozongisa matondi epai na yo lokola libota na yo, lokola bato oyo oponi biso mpo na kobenda biso uta na poussière, na baputulu, na potopoto oyo otomboli baoyo bazangaki eloko. Lokumu, masanzoli ezonga epai na yo. Yo ozali mpe ovandisi libota na yo pembeni na baoyo ya minene ya bato oyo. Lokumu konetolama ezonga na nkombo na yo. Biso tokoki kobondela te mpo ete tosengi ete makambo oyo ekomama na mitema na biso ete yo ozali Tata na biso mpe yo moko nde osali biso. Tozali mosala ya maboko na yo. Tokozala wapi soki yo obengaki biso te? Soki yo oponaki biso te, tokoka kozala mosala na yo. Olingaki tozala wapi? Kasi na nzela na ngolu, na nzela ya bolingo na yo, yo omonisi mpe yo osali biso mpo na yango. Biso tolingi kosuka na nzela te, biso tolingi kokumisa nkombo na yo lisusu, tonetola yo. Lokumu, masanzoli ezonga na mboka no, ezonga na mboka na mosantu mpo na nkombo na yo, na liloba no ya bule oyo ezali na motuya, mpe yango ekovanda mpo na libela na libela. Tobondeli yo tozala na biso wana biso tozali kokabwana. Pambola biso na bandako na biso, epai nyonso tozali kosala, esika nyonso biso tokoki kozala. Nkolo, yo pambola biso. Biso tobondeli yo mpo obondela, opambola mabota na bisika nyonso, na minoko nyonso, na bamboka nyonso. Pambola baoyo nyonso basangani bisika nyonso. Nkolo, yo pambola bango oyo bazali koneto tombola miso na bango epai na bango. Yo sunga bango, baoyo nyonso bazali na pasi. O Nkolo, bazali konyokoma na ntina ya nkombo na yo. Sala bango ngolu, Nkolo, mpe zala na bango elongo, mpe sunga baoyo nyonso bazali kobela. Yo ozali nganga Nzambe monene, mpe yo ozali kobika su lelo, yo ozali kosunga lisusu lelo. Na ntina yango tozali konetola nkombo na yo mpe tozali kokumisa ngolu na yo. Nkolo, zala na biso, pambola biso, sunga mabota na biso, sunga baoyo baza zingazinga na biso. Tozongiseli yo nyonso mpe tozali kobondela, Nkolo, yo tosunga biso. Na nkombo na yo lokumu mpo na nyonso. Amen, amen.